vla yo moko olandi video wana omoni csetàdire ndeko wana oyo omoni azoloba wana na camera wana to mpe o azoloba na video uti kotala 5q congolais azali congolais na okobengae ndene azali bakongolai oyo baza lokola baliader oyo baza kolide communauté congolaise en afrique du sud etdire ndenge tobengaya bango bapresidant aza lokola presidant ya communauté congolaise na afriue du sud ndeko wana kombo na ye papi sukami kaka ndenge omoni ye wana bakangi ye baktisiendene aza na atiana aza na kati ya camio ya la policeyo nafs abengayango nga aza na atia aangie i bnbngo ooenngonelgo botabango a baotika bango te toyebiteyo bon. ezao to ozbakangi bandeko nao b ezla te bazalaki bato babungi C'est ça le problème ya ngo bande ko babi beta alerte mon qu'il est mon a ba déjà que ça na bande na ba kangi ba ngona la police et que bande ko na ba bunga parce que moni monde allélo politique comme mabe bon qui qu'oso ba tu pen ningwana ba limusi bango histoire sidi, parce qu'en Afrique du Sud bazoboma ba étranger c'est-à-dire na problème o ya ya ba beti ba mama na ndenge moko ya jeté ba katiba maman bilamba j'ai des photos j'ai des vidéos ba maman ba katiba ngo bilamba

bandeko revendication na bango eza nini bandeko oyo basengi basud africain bálongola ba bango na afrikue du sud bátinda ba bango na canada selon ndenge bango balingeli selon pétition oyo bango bakotisaki na acr basengi bárecondwire ba bango bakende dun pays a un autre ou il peue vivre en sécurité voilà parceqe na balwi ya refuge sok oza na pays mokobo sécurité naoyo eza menancé Tu as droit de demander euh, réinstallation d'un pays à un autre. Pour qu'on kende en sécurité. Voilà, bango pe ba kota qui petition na bango na HCR. Ba reconduire, bango ba kende soi disant bango moro balobi ba ba kende na Canada. Mais vous le Canada et boti li ya arrestation. Ba kanga, bango ba panzi, bango ba beti mama. Ba beti na bana ya ba na video. Zo na bébé na beta, benda.

luka obenga ye otuna soki aza ebone santé lk obengaye oyeba soki aza na sécurité esika azali a ezosala bien te nivebazbeaabebenobazlela y esali pasi bandeko na, ba na, ba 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 na ba pas. ba biso baza menance en afriue du sud yango balobi deh denar tv zw olerte mokili báyebake e toza mnan esali mawa mpasi na soni Mais Sid africain va le biner tuba bima ba étranger tout ba libérer mboka na bango ba kene mais oh, ba ndeko o bazaba réfugié un réfugié aucune longueur ningwana te na na mboka na e eh, jamais un réfugié doit être protégé c'est ça les problèmes mais ba poser la protéger en, n en Afrique décide menace ba ko singa ba ba kene na bango na mboka msu ba koza na ba policiers bon en fait gouvernement sid africain étend la police et disperser bango bakanga baoyo yakokanga babeti baoyoyakobeta baoyobakbak boyo bapeitalbaisama asiasadenge omonaanyo baoto wana ezalai mpenza ya koinda afuafu opesi mbabwale ameli nasup esali mawa pasi na soni kaka ndenge ozomonawana baza kobeta baza kokumba baza kokotsana kati ya mituka baoy akobukana babukani baoy yakozoka bazoki toyebi ba ba te soki bakokufa pe bakufaki mai jusel tozwi nanodéclaratio moko ya motu akufi te oyo ezalaki mpo na afriue disdan oyo yango mai zala brancher tozopesa bino basuite chaqu here chaque minut toyeba ndeni ekokendena ndeni ekosuka ezalaki ya bino humble serviter lhomme de bonne foi nde tokutani na emission ezali koya